La marraine a tatou, a tatou, a tatou, a tatou, naïe. Ma maman, ma papa, nous sommes là pour se connecter, pour se connecter. Les lobalobi, les jours J. Yali solo, la biso ya cousine. Bah bonsoir, bah bonsoir, bah bonsoir. Les lobalobi, les solo ya cousine, deuxième épisode. Et betamaki nyonso te, suite ezande lelo, suite yali solo ya cousine. Ba maman, nazo zela bo se connecté, bo se connecté. La marraine, nazo zela bo se connecté. Ba bisou ebele na Gladys Ntoya, mwana elaka. Bo se connecté, la marraine nazo zela. Ba bonsoir Ebele na bino nyonso. Ba bonsoir Ebele na Deline Choa. Ba bonsoir Ebele. Pour se connecter. Donc, l'isolo ya ngoyo. En tout cas, ba mama, quand denge la marraine na yebisa ki bino mbalo kuna na lobby. J'ai à la marraine, j'ai la bouche. Ba lobby, partagez l'isolo yo. Tambouisa ya ngoyo. Po epesa maele. Ba mama, soki la marena na yaka boye. Eza pona ko kabola te. Eza pona ko panza te. Mezali pona ko pesa biso maele. Epesa biso maele ebele. Epesa biso maele ebele. Ba mama, lisolo na ye nango, eza lisolo ya kuzina. Bino mo boye bimbalo kuna na beta kindambo. Oyo ya cousine oyo akangama azalaki na Kongo, azalaki na mboka ndeko na biso bebe na lipasa ne bebi awa na Paris bazalaki awa mama bebe abala mundele bebe abala mundele lipasa na ye bebi ye abala na ye Kongole sikoyo bandeko na nga. Ndeko na biso bébé azalaka à l'aise na libala na ye tranquille abala mundele ya mbongo ebele a vivra ki toko na mariage na ye azalaka penza bien nazo yebisa bino biyamba yamba biluka luka yango ememisaka biso bangambo na vie. Na yebisi bino ndeko na biso bebe. Bo eskize nga. Ndeko na biso bebe. Tangu ye kuzini na ye auta ki Kongo a ye. Auti ki na ye. Ye ndeko na ye. Azala ki akoma ki na poto awa. Mobali o abengi sa ki ye mobali a ye ko sundola ye. A se retrouve vi ezali susu teo. Akomi kotelengana na poto. Akende na sidi, sidi eboyiye. Akende na nor, nor eboyiye. Bandeko vi ezali susu te. Talaka na mboko yo zanga mukanda. Vi ezalaki lisusu te. Ndeko na biso bebe na motema malamu nzamba pesa kiye. Atele lobi a okuzini na ngayi. Nakokyo tika ete. Oya za mwana ya noko na nga. Naza oblige na zwae na sungae. Bande kwa zwi kuzina tche na ndaku. Akoti si kuzini na kati ndaku. Nzoka kutisi, akoti sa kinde etumba. Boyaka e. Elo bata bande kwa napiso ba mongo. Walobi makambo yo luki. Osili sayango. Ba mama. Kuzina koti na ndaku. Likolo ya mawa ya bebe. Beba yoke liye mawa. Alobi nakotika mwana noko na nga telengana na poto te. Nakotika mwana noko na nga lela pasi te. Tika na sunga mwana noko na nga. Na lokota ye na pasi. Mwana noko na nga koko zala ko lela boete. Bandeko, nzoka mi lukeli problem na vi. Azwi mwana noko, akotisi na ndaku. Bandeko. Koli aza kopesa. Ayeko sunga mwana noko.
Mwana noko mukande zate. Atali alobi ayo peko mukande zate na sala nini. Bandeko nanga ba eko sala nyonso na ba relation na bango. O bazalaki nango ya makasi. Bandeko nanga po balobi makamu nyonso ya makamu koloba te bino mobo ebi kaka. Po awa na mindele balandelaka. Nazo ebisa bino. Basungi ayeko sunga kuzini. Kuzina ayeko benda doki. Kuzina ayeko zwa mukanda. Me kuzina boti mapapu. Nazo ebisa bino bebe na ndaku na ya koma malalezi. Kuzina koma ko jerenda kwa bebe. Beba koloba nini na kata ndaku. Kuzina zwa telekomandi ya ndaku bandeko nanga. Ndaku ekomi ya kuzini. Kuzina koma koluka baka baradi nyoso ya bebe. Pona ko détruire bebe. Yo yebite, beba loba boye pona yo. Yo yebite, beba sa aloba boye. Apanza yo sango, azongi sa boye. Bebe akomi mal à l'aise. Bebe ba pandye sango partout. Beba tikala ye moko kamarade azate. Bande konanga likolo ya kuzine. Kuzine a yeko sala nini. Bandeko, tangu ye beba yeko voyager, beba kei mboka. Tangu beba kei, beba yeko zwa kitunga. Tangu beba yena kitunga, wana bandeko, kitunga secret. Oh, tezwe lange loko wane pa ya papa nanga, boe boe. Bebe pa kei azwi kitunga pa ya papa. Kitunga pa ya papa, kitunga ezalaki na nini na kacho. Beba yebite loko nini ezaki na kata kitunga o. Elo moka kezo bouje bouje me aroloba nini kitunga bakanga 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 basinga ye pa memi kitunga o nzoka basi ba voila ki ye bandeko a memeli ndeko na ye kitunga mwa kitunga ngo ya ngo ndeko nanga ndeko azwi kitunga bandeko kitunga koma ko bota makamu na ndaku e kitunga nzoka ezalaki nde ya ba ceremony kitunga nzoka ezalaki poke. Bebe bandeko nanga na zwe sabino libale koti mobulu. Bebe libale koti mobulu. Mobala zolinga suko sentir bebe te. Mobala zolinga lisusu bebe te. Bebe libale kufi. Bandeko nanga kuzina zwe sika. Kuzina komi ko jere mobali. Mobali ya komi ya ye. Bandeko kuzina komi si ango ya ye. Kuzini pa bandiko bengi sa ya ye libota. Kuzina yeko bengi sa na mama na ya uti ki auti mboka. Mama na uta village. Ti mama ya kuzina yeko chama kolona poto. Bandeko binda kwa bebe komi ya kuzini. Kuzini beba loba nini. Bandeko mobali ya komi swatali beba bi degaj. Yo mwasyo yo. Ngala yeba kiyo. Bandeko beba komi kolela. Beba lobi me. O nini na zomo na oyo ndeko nanga. Mutu alibanda sala nga boe mekuzini te. Mutu alibanda mekuzini te mwana noko nanga. Mwana noko nini ozo bomanga boe. Nzoka kuzini mite makangaki mote makangaki lizita. Kuzina azota la bomengo ya bebe. E bandaki kosala e pasi. Bandeko nanga. Nazo ebisa bino beba nyo kwa mi boe. Nakata pari awa beba moni boe. Bandeko nanga popo mona bakuzine. Bakuzina bagege. Kuzini ya sirene. Kitunga oye kota kina ndaku. Nzoka ezalaki na mutu ya kobra. Kuzini nzoka kitunga na ezalaki na kobra na kati. Bandeko nyoka lingi ndaku nyonso. Nyoka zwi kontroli ya ndaku. Kuzina komi na ezoba bandeko. Yeko losambo ayeba kine losambo makasi te. Ah, Annabelle difficile agare ya yo bambote angwa. Na ebi si bino ba mama. Kuzini pe losambo ezate. Akomi kole la lobi na sala nini e. Akimi ya lobi. E nga ina suki yo. Na kole la wapi. Ba mama. Yoko zalaki mwasi ya mbongo. Yoko zo tambola na ba voiture alix. Yoko zo mobali na yo na pasi. Mobali na yo longoli yo banda Afrika memio na poto. Mobala saleli yo nyonso zalaki na ngoposa. Bandeko nanga bazwi ko bomela yo libala na kata ndaku na yo. Bandeko nanga bazwi ko botola yo mobali na kata ndaku na yo.
babandi komonisa yo ba cauchemar na kata ndaku na yo. Mbanda koteli yo na ndaku. Mbanda akomisi ndaku wana ya ye. Chambre yo bandaki kolale le komi ya, e komi ya cousine. Cousine a remplacé yo na mbetu e. Cousine a komi kolata ba robe de nuit na yo. Cousine a komi kodona na ba parfum yo bandaki kotia. Ba mama, botala, niveau ya biyamba yamba. Yo muto lula ko yamba batu na ndaku. Yo muto lula na yambi, mama, ozo maele te. Nde kona biso beba nyo kwa mi. Mama Eleni Vunzi nangai katela nga likamboyo. Mama Eleni Vunzi mamu waza kosunga borfele ya la marena. Balobi kuzina leli, baba, balobi bebe ya leli. Beba sili maele. Mama Francine Bokambwa. Yo mutolela bi yamba yamba nandaku. Kuzina zue sika. Kuzina komi kola teleba robe deni. Kuzina komi ko jere. Kuzina kuta zolo bade fo zong sa fungola ya voiture. Il fo zongi sa. Ba mama. Kuzina komi ko jere nyoso. Ba magazin ye. Ba societe ye. Biloko nyoso ye. Bande konanga. Ona zep sabino li solo asomo. Bebe kolela. Beba simbi mutu. Beba lobi na olela na nani. Beba lobi la marena. Na olela na nani. Na sila ki maele. Na komi buaka wapi. Komezge na osala pona rekipere mobali. Na kosala nina rekipere taba mbongo na nga. Abi la marena na komi ko sufri. Nga I bebe na se retrouve na poto ne lokote. Nga muna sina tonga ki. Bande ko botala niveau. Niveau ya yo cousine. Kitunga vanda kakaka na sambetu. Kitunga vanda kakaka na sambetu. Kobra zui kontroli ya ndaku. Ya mwano mwoni la marena na zote ya na biba mama. Yo mutotonda distraction. Yo bi yamba yamba. Ya yamba ki cousine. Yo bi yamba yamba ya ba kamaradi. Kamaradi ya nandako kamaradi nanga Nandako la marena. Mutu akota kate. Bande konanga. Tozo maele. Nde konabiso beba nyo kwa mi. Beba nyo kwa mi na bana. Beba kwa mi kolele la baby. Nde konanga. Bande ko baby pa vanda kuna. Moto pe kote li baby. Bande ko baby pe moto kote li ye. Bande ko botala niveau ya ko détruire li bota. Bande ko nanga. Beba sali boye na poto. Beba ye ko luke lungi anzambe. Beba komi ko sambela. Beba komi ko sambela. Beba komi ko luke lungi anzambe ti na mozindo. Beba komi forme de prière. Bande ko botala sikoyo monene ya nzambe. Botala bikamwa ya nzambe. Botala nzambe tangwa yokaka. Beba leli alobi nzambe e umeli. Kuzini kaka zo renye na ndaku nanga. Kuzini kaka na kontrol na mobali nanga. Nga kona komi etula nzambe. Na zongi celibataire. Nga muna za marie. Na zongi celibataire. Seigneur. Beba leli. Beba cheli bumuna se. Kuna kuzina za korenye. Kuzina komi madame boss. Bazo benga e boss. Ya muto ashera kanyoso. Kisasa le retour. Brazzaville le retour. Angola le retour. Bomengo nyoso e vandele na maboko. Mama na ya vandeli bomengo. Mais pour combien de temps? Ba mama, bi yamba yamba, confiance aveugle, confiance aveugle. Avon yamba moutou nanda kuna yo, sambela, lobanzambe, mouton azo yamba. Seigneur, soka zali na identité molili, nanda kuna nga ite. Soki aye pour détruire, nanda kuna nga ite. Nzambe zwa contrôle. Beba yeba ki lo sambo wanati. Yango wana kuzina zwa ki kontrol. Tenebre ya kuzina zwa ki kontrol.
Sirène ya cousine azo ki contrôle. Mais beba zo lela. Malgré zo oume la beba zo lela. Malgré zo oume la beba zo lela kana nzambe. Ba mama bo kangama na nzambe, ate zo umela, kangama na nzambe, ate boti bambula, kangama na nzambe, ate umeli, na komi na suka, ba seki ba choli, kangama na nzambe. Mukolo moko ezali. Mukolo moko ezali. Mukolo ngo nini? Ba mama mukolo ngo nini e? Ba mama nde komwasa leli. Ndeko mwasa komo ke na restaurant du cœur. Ndeko mwasa sili maele. Ndako ezalaki ya ye komi ya batu. E komi ya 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 cousine. Ye mouto ezalaki propriétaire a komi locataire. Alongwe locataire kuta komi na ba social. Ba mama. Oko omesala ki moussala te. Ozaki na gérance. Bongo banda moussala. Oko sala moussala nini. Oke na femme de chambre. Ok, on a ménage. Tout ça, la formation. Moutou et bébé. Moutou et bébé. Bandeko. Mais nzambo to bele laka. Aza le Dieu vivant. Nzambo to lukaka. Aza le Dieu vivant. Botala mounene ya nzambe. Tango nzamba salaka. Bandeko. Bokanisa Jésus. Tango azalaka na bapotre na e. Na kati ya masua. Na kati ya boatu. Tango Jésus a tchara pongi ya mouke. Bakomi kolela. Jésus e. Tozo zinda. Beba zolela. Jésus. Masua ezo zinda. Masua ezo zinda. Jésus a telemi. Alobi bebe. Libala nwe zindite. Wane ezalaki bambonge. Bebe. Ezalaki bambonge. Libala bebe zinda kite. Alobi kuzini yo. Ozalaki mbonge. Ba mama. Bo banda koloba. Na basi oba ningisa mabala na bino. Bo ebi sabango. Bazali bambonge. Ndeko nanga, babotola mariage na yo, banda koloba, yo mamoyo, ezali mbonge, ezalaki mbonge, mbonge beta kina masua, eningisi masua, medindisi masua te, edindisi masua te, beba lelaki, alobi yeswe, masua ezo zinda. Yesue, to zindi, Yesu la muka, ngai bebe, libala bazui, ngai bebe, na komina social, ngai bebe, na komina secours catholique, ngai bebe, na komina RSA, nzamba lobi, bebe, kitisa motema, yo leli, omitungisi, moma na nzambe, ekoki, Jésus a telemi, Jésus a telemi. Jésus a telemi na bomo ya bébé. Jésus a telemi na bomo ya bébé. Ba mama, Jésus a telemi na bomo ina yo. Banda mukola lelo, libala na yo, oba botola wa rachango. Libala na yo, oba ningisaki wa rachango. Ba mama, beba zui libala. Mobala eko luka bébé. Mobala situki. Alors, mi cousino, qu'est-ce qu'il y a? Moi, je ne te connais pas. Cette dame-là, tu fais quoi dans ma vie? D'où viens-tu? Toi, cette dame-là, toi, tu n'es pas bébé? C'est bébé, ma femme. Toi, je ne te connais pas. Bandeko, mon bal a chassé, yé. Mon bal a chassé, cousine. Ba maman, mon bal a chassé, cousine. Ba papa, mon bal a chassé, cousine. Cousine, il sort. Bima. Bandeko. Cousine, asili maele. Akomi. Toi, tu es mon mari. Abi, moi, je suis pas ton mari. Ma femme, c'est bébé. Ma femme, c'est bébé. Mon épouse, c'est bébé. Ce n'est pas toi. Bandeko nanga. Cousine, abima nandaku. Cousine, abima. Ba kwa isambila. Ba bengana cousine. Beba zonga. Po alongola ki alliance te. Beba zonga. Lelo beba komi na libala na ye. Lelo na mobali ne babongisi. Ba mama, totika biyamba yamba. Ba mama, totika biyamba yamba. Ba mama, tolongola ba confiance aveugle. Tolongola confiance aveugle. Tozala na confiance. Ya bomoto, ya Seigneur Jésus Christ. Oza koyeba, na yambi nani. Na zomela nani. Na zolia nani. A qui j'ai affaire. Ba mama, message. Hola Marena. Nazalaki nango lelo.
pona yebi sabino yango wana ba mama tola muka tola muka tola muka ezali sou mama akola la te mama akola le ciel e ki mama akola muka e koki ba mama bola muka ba mama bola muka ba mama bola muka bola muka ba mama c'est le moment ya tola muka mama ya pongi ezali soute lelo bébé a suivi libala na ye bébé arraché mariage na ye po yesu alamuki seigneur jésus a telemi seigneur jésus a lobi bébé ezala kimbongi yo pe olela oh moli mo seliba e umeli na vinanga na zwaka mobalite nde konanga ezala kimbongi baboto la mobali nanga ezala kimbonge na suki wana pona mkolo alelo to okuta la mikolo yo ba mama merci merci pona ba kèr merci nenge bolandi bo partager bo partager bo partager bo partager video yo bo partager ango e ko sauver ma vie et qu'on sauve ma vie, et qu'on sauve ma vie, et qu'on pousse ma ninga oyo, ba si ba lembaki, ba telema, ba mama, bola muka, bola muka. Message na ngai ngwana, mungongo nyo se kauki. Mama bébé, la marée na naose la champagne, na me la champagne na nga, tala mungongo nyo se la muki, li solo no kitoko, e fortifié biso, e la kisi biso bonzambe, en tout cas, merci beaucoup na baoba landi la marée na, ba bisou e belé, Francine Bokambwa, ba bisou e belé, Mama Denise Mpoudi, ba bisou e belé, des anges, amis, ba bisou e belé, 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 quoi, ba bisou e belé, belé. Ba bisou ebele, ebele, ebele. Mama Esther, ba bisou ebele. Ebele kwa, ba bisou bye.